sur le meilleur blog de Belgique. www.bananekelly.skyblog.com. Ezangai papa nzambo na elibino lisusu na zaki na seya mai na bimi mwa moke pona pesa bino ba revelation misusu. Lelo na zana message moko particulier oyo na kopesa bino po ete ya bino. Na remarke ke depuis que na komi kozwa parole batu ba komi kosajite ebele. Na zo comprendre te. Ndenge nini pona nini, batu wana bakomi bangoto agite agite. Ngai nalobaka ernyoso verite. Me lelo nazo comprendre te. Nazo mona batu wana bakomi batu moko, tok baradiko moko bazar radiko. Neti mokonzi na bango wana oba zutnaka wana. Na epsaki eko kende eleksyon te. Bomoni lelo, ake eleksyon. Akomi siko en résidence surveillée. Azo zelangai na kende ko délivré ye. Na ko délivré ye pété. Ata soki to, to kimisi kanambe na, na Congo ye to ko délivré ye te. To kotika ye kakandenge aza wana. Po tro se tro. To lobi tro se tro. Makila ya ba Congolè ebele tangami. Boyo kangai ma makila etangami vraiment ebele ebele. Nga naza super flic, ma biloko wana na ebi nenge salema. Lelo azo ipsa biso bola la pongia ba bebe. Et puis azo explique bino ke pongia ba bebe parce que ba Congolais ba kufi deja ebele. Donc ye akobunda na ndenge na ye ya diplomasi po kabila along. Kanambe akolongwa boete. Nani ayebite ke moto o azana mondoki balongola kaebo ete. Bobosa nindenge balongola ki biso na, kabi, na mobutu. Period na biso tozaki na ba mindoki. Nani alinga alongola biso na pouvoir. Soki ezaki kaka na, na diplomasi. Jamais tolinga tokende. Koto mobutu aprometaki ngai deja ke soki ya ke ngai nde fale na remplace ye. Parce que ngai nazalaki vraiment mwana na spirituel. Ngai nalekaki ba mosusu wana mwana na ye mosusu wana Kongolo. Po Kongolo azalaki na ye mwa yo mamoko bo ya komprenaka ba biloko te. Azalaki kaka brital brital. Okomona aza brital akangi yo bo ye abeti yo. Soki abeti yo te asali yo mabekaka. Abotolio mwasi na yo. Soki abotolio mwasi na yo te, okomona abotolio ndaku na yo. Soki abotolio ndaku na yo te, okomona abotolio bana na yo. Yangwana biso, tolobi boye. Ke papa wana uaza na 80 ans wana. Soki zaki aniversaire na ebe na fit. Na suete ya ntuka bon aniversaire. Me atika koipsa biso kifoto la la pongi. Po pongi toko la la pongi ti ernini. Eh? Tokomi kokufa, kokufa tozola la pongi. Soki toza na bomoi, tozola la kaka pongi. Tokola la pongi tier nini. Yangwa na ungai na zui decision ha, nako te ya bino er nyoso. Po idepes e trair. Papa wana a trair. Chiseke di azwa ki bambongo ebele panamba eleksyon. Ifale ape sabiso ata muke, ape sapare. Kondambu ya mbongo wana to strukture parti na biso. Au lieu de constructure parti na biso baake na bango na Nice baake na Nice na mbongo nini shungu yepe kenda ke Nice na yebi ango aifsa kinga ka ke Nice me shungu ye abanda kolala na hotel ya 2 étoiles pana ke bango na mbwela bazola la na hotel ya 6 étoiles yangwana na lobe pona nini bango baza toujours na plus d'étoiles ke bino ke biso ba étoile na bango eleki toboy toboy. Tolobi peuple, il faut se prendre en charge. To reprendre vraiment slogan na bango. Peuple, il faut se prendre en charge. Kutu na baki si. Le peuple d'abord. Parce que balobaka ernyon so le peuple d'abord. Oui, le peuple d'abord. Bino bozo lala na ba hotel moko ya kitoko. Biso, il faut to lala na ba hotel ya 2 étoiles. Te. Yangwana na lobi traité de Nice wana shungu. Il fallait alongwa. Il fallait pas atti kalawana.
Et ça, injustice. Bah, monsieur Soubazo, là, dans l'hôtel, il y a 6 étoiles. Bistozo, là, dans l'hôtel, il y a 2 étoiles pour Nanini. Nyangwana na zonge le soso na lobi boye. Oyo alinga kangai, oyo alinga kapapangwana. Na sengi, avant na zonga le soso na se ya mai, na koloba boye. Na zana message moko. Ya bambisi oyo bazalaka na se ya mai. Naza na message particulier ya Anthony Makayabu o azalaka na se ya mai alobi boye. Boluka oyo avandaka na Londres, Chirac Makayabu. Chirac Makayabu aza cousin na ye direct. Akopesa bino ba renseignement ba biloko ebele kokito sala poto libere mboka na biso. Mi antuka na minute oyo nga na lobi ya tokomi na système ya distraction. Lokola ngai moko na instaura ki distraction toko kende distraction ki na soka. Pona lelo na soki wana. Ni copain Mobutu, tout le monde qui m'a salé depuis 1965, ni sika ke okufu.